Abonnez-vous et cliquez aussi sur la petite cloche de notification pour ne rien rater de nos prochaines vidéos. N'oubliez pas de partager aussi la vidéo et de la liker. Bonjour, ma papa, ma maman, bandeko, bana o balandaka, Afro-Congo News TV officiel. Ah, Afro-Congo toujours n'attend. Lelo susu, toye libino yususu. Ezana oka li kamora mouke to tchabino pe sabino ka information kote miziki. Na yeko comprendre te. Na yeko comprendre te petas. Ah, lelo akomiko yemba. Ah. Ekamusinga, ekamusibiso. Ngana otila bino kaka makambu ya ya pase na biso Denis Lesi. So ki pebo benga ye prophète, so pebo benga kaye pasteur. Akoti na studio asali bino fitiri. So ki nze mbango na ibi petite na ngote bo landa ngo kaka azo yembaka kitokwe na kacha libala so ki ndenge nini donc mystique ah makambo yo bino bo benga kena ni peta se so bo benga ke peta so ipendenge nini bon nga na yeba na koma ngote po na ibi tso na zota nga ngo bien ye wana Denis Lesi nga mona kamo na moni azo lela zo nzemba na ya kosakana te. Le loi comme on en news et comme on en dengwana aux ara passer le loi comme peko yemba misusu ba bandaka na ki pasteur après ba bandiko yemba misusu pe ba bandaka na ko yemba ba komba pasteur ah en tout cas vie ya kokota na makamwa nzambe mingi bazo saka na ngoma kasi mais tout ça la bonne ngana lexi libino kaka image bozo mona ye moko ndenga zo ningana passer Denis Lesi a koti na studio nze mona kozala ndenge nini ah akomi ko banga na mutema eko yinda mabe nze mbo huyo donc ngana tiki bino na pesi bino ka bino moko na cheli bino ngo botala parce que tana zo lo baboye imagine baza ko balancer image na ye donc zo leka mais na kota suka bino mo boyo ka nkunga boyo ka pena ndenge za ko bwa ka pena donc Denis Lesi Lesi Denis ah l'homme de pétasse ah au cas moi et puis sur la zone ba ko mo bien sur la de pétasse je ne sais pas je pense que les arlo quoi même mon comme ça bon ngala tiki bino botika na malamu. Tu vois, je suis numéro à Sika, mais bolanda vidéo, oyo pour comprendre. Bo s'abonner massivement à la chaîne Abino Afro Congo News TV officiel. Bo bana ko manke et le côté. Oyeza donc ma solo à Sika, donc ezali vidéo à Sika, oyo donc ndenga koti na studio. Ah, Denis Lesi. Tu vois, il y a alobaka arbasotis. Alors, ma camion soutient qu'il est dans mon tunnel lobby. Les locaux musiciens n'ont rien yemba. Ah, au Kokanana ba nani. Ah, bah comment on a pu comment qui m'a pas musicien ou c'est tellement basal pour sauter trop. Au Kokanana nani. Na Mike Kalamba, il s'agit Mike Kalamba, il s'agit na banani. Ah, bon, on va voir. Là, la tige bino, tout le monde est sous son numéro Sika. Allez, suivez si quoi vidéo on a retiré la bino ya parce que on a retiré la bino vidéo ya Denis Lesi na kata studio azo bua kama beza ko donc naibite so azo imba na voix nini nga mukuta na zo ibate naibite so azo imba na voix nini me bino mo bo jijango ndeko to lobana na kata chaîne na biso bilili eleka na malobane bele suivez. Zambe apesa nga mama tina na tina Musungi na nga ye Nanezo la chère de ma chère Tango emiliaso ayaka nga suri Nga yele consolation Eza kitoko
itoko molingwe kokotoko kimonde mamalili alili malili minyoko ekonyonga linoleta kitoko kitoko. Zambe apesa nga mama tina na tina Musungi na nga ye Nanezo la chère de ma chère Natamu emiliation ayaka nga suri Nga yele consolation Eza kitoko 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 molingwe koko toko Kimonde mama lili Malili, malili, minyoko eko nyonga, linoleta kitoko, kitoko. Ngalesie, zambe apesa nga mama tina na tina, musungi na nga ye, nanezo la chère de ma chère. Natamu emiliation ayaka nga suri Nga yele consolation Eza kitoko, kitoko Kitoko molingwe koko toko Kimonde mama lili, malili Malili minyoko eko nyonga Linoleta kitoko, kitoko. Abonnez-vous et cliquez aussi sur la petite cloche de notification pour ne rien rater de nos prochaines vidéos. N'oubliez pas de partager aussi la vidéo et de la liker.